Zate, surtout que pas na bangwana okuta, yewa na pesa babenga ke professeur. Non, naza koloba boye. Ndenge bozali awa, IDPS viva. IDPS viva. Ndenge bozali awa. Boye ba bien que totikala kosala coalition mon côté, ya ko maltraiter bino ou bien ya ko kenda contre courant na intérêt à population. Tokani? Tokani malam. Mokonzi mboka alobi boye. Wana nde message na ye na ko passer bino. Boyokaki alobelaki makambo ya baba Nyamulenge na niveau ya poto kuna. Tokani malam. Tozana mokonzi aza visionnaire. Pona nini alobeli makambo ya baba Nyamulenge? Yo lobi oza mwana ndako. Soki bosoni na bandeko no mususu obimi okekolukela bango basoda baya kokanga bango. Est-ce que oza mwana mboka? Oza mwana ndako. Mokonzi alobi baba Nyamulenge baza ba Congolais. Ba Congolais, comment expliquer soki mwa nungu ekoti bokekoza manduki po boya kobunda kotoyi? Est-ce que bato akasai tango babebanaki na bato akatanga bakende koza manduki? Bakende koza manduki? Soki bokebi te yango toza koyebisa bandeko oyo bakomprenaki mokonzi ya mboka te. Mokonzi ya mboka a stoppé balkanisation parce que soki bino molobi baba Nyamulenge baza ba Congolais te. Moi muke bakende koza manduki pour baya ko se faire reconnaître, accepter que baza ba Congolais. Yango pe mokonzi alobi te bino boza ba Congolais. Soki boza ba Congolais bokende koza manduki te pour baya ko faire entendre voix na bino. Est-ce bato Équateur baza manduki pour ko se faire entendre? Comment expliquer les lobatu bakomi koloba débat o baza ko relancer wana? Oh to boy ba Nyamulenge baza ba Congolais te. Soki bozo kende na schéma wana bozo me ma balkanisation petit à petit. Bomona ki ebele bazo sala ba message na Chiluba, bazo sala ba message na Lingala. Oh non, biso kuna bazo respecter biso te, il faut communauté internationale ya ko aider biso. C'est-à-dire quoi? Soki bo repousser bo lebino boza ba Congolais te. Bango balobi biso toza ba Congolais. Bitumbe ko bema wana. Yango mokonzi mboka comme garant de la nation. Alobi bino nyonso boza bana na ngai. Bovanda soki likambo ko protéger bino armée ya mboka nde ko sala nini nde ko protéger bino. Mabe mokonzi mboka alobaki ezali wapi? Bobete la fachi beto maboko makasi. Malgré ba blocage bakal nyonso bazotia mokonzi mboka. Akutani na ba investisseur ebele ou a signé na bango ba accord pour baya ko monter ba usine awa baba ndosala biloko. Est-ce que asali mabe? Asali mabe? Kasi pobota la kanda ya bandeko oyo ba ennemi ya peuple. Ba créer makambo na ndenge na bango. Mama oyo alakisi ke yenda yebi droit. Naza koyebisa bino boye. IDPS viva. IDPS viva. Nalobi boye. Règlement intérieur. Et ka éducation nazo pa baboti nanga na benga ka ba mama nyonso ba mama. Hein? Tolokani malam. Ah. Nalobi boye. Règlement intérieur et Assemblée nationale est réparti par attribution. Il y a chaque membre du bureau. Kaka ye mutu ayebi droit wana azu prérogative ba attribution o ya premier vice-président et Assemblée nationale. Mwana mboka Jean-Marc babotoli biloko nyonso ba pesi attenaye. Toujours à la recherche de blocage na crise. Bakanisaki ke mwana mboka Jean-Marc akomisa mobulu. Tango tokutani tosololi na compte ya cash ablaki biso problème aye na règlement intérieur atena mesa totangi tolobi non. Ça c'est une provocation. Occupé bangote.
Nous nous sommes battus pendant 37 ans. Tous allez dans l'institution mon côté. IDPS et vivre pendant 37 ans pour les institutions. Bangonde bazana bobangi ya chômage. C'est une question de pédagogie. Il faut passer l'effort aye bakemboka ezana mokonzi moko kombo na ye Félix Tshisekedi. Boyoka ki makambo oyo babotola ki shadari passeport lobi na njili. Makambo wana ngana sali effort pona tuna bande kwa DGM qu'est-ce qui s'est passé au juste. Balobi boye. Automatique na titre ya vice-premier ministre de l'Intérieur. IDPS viva. Boyoka, toyoka na malamu. Toyoka na makambo wana tango ngana tangi yango na réseaux sociaux. Na lobby balingi basalela mokonzi ya mboka campagne ya mabe. Pona nini babotoli e passeport? Bandeko bayebisinga ke non secrétaire général. Oza na raison na yo, mais toza kolakisa oke ndeko wana azotambola na passeport diplomatique na fonction ya vice-premier ministre. Eza tricherie biso en tant que ba police ya frontière ne stopper loko wana. Est-ce que secrétaire général yo poza ko soutenir makambo wana ngana lobby? En tout cas nazana eloko ko reprocher binote na tiki na ngai. Bako sabinote que non babotoli e passeport pour les Cambosongolo pakalezalaki. Non, c'est ça le vrai problème, la vraie raison. Il y a retrait, il y a passeport wana. Ezaka kaye mon côté, IDPS viva. IDPS viva. Moko na bango na mois de novembre. C'est là où on m'a donné encore une autre information. Oyo abandaki kokanga batu na ANR. Caleb yepe azalaki na passeport diplomatique. Mais yaye musale ezalaki nini? Place nyonso mokonzi mboka kokende yepe akoleka wana tuna Félix Tshisekedi aye kosala nini hao? Wana bolo baketoza na coalition. Hein? Makambo wana toyokana nanu. Voilà. Tango ngana sali banquette na ngai. IDPS viva. IDPS viva. Tango na sali banquette na ngai. Ba service na ngai ebisinga boye. Bandeko nyonso wana bazana kanda makasi na mokonzi na bango. Balobi mokonzi na bango a se retrouver. Mais bango baza ko se retrouver na eloko moko te. Yango il faut aimer bango nyonso basala nini bazanga. Est-ce que ça makanisi malamu? Est-ce que ça makanisi malamu? IDPS viva. Ce qui est plus pire, bon c'est la naïe Sabino Makam. Lelo tozo sala évaluation. Tozo sala évaluation. Si pendant une année place oyo, bamosusu, babando comme na ba réseaux sociaux, Kabuya a commis nouveau adhérent ya FCC. Et belé babanda ko koma bon. Na bando ta na bango na lobby boyebinga malamu te. Mukolo ezali oyo mutu na mutu akozwa tasse de café. Bino boyebinga bien te. IDPS viva. Na bandaki kolanda directive ya mokonzi ya mboka po a éduquer biso malamu. Yoko za la bovandi na mutu bozo solola omoni mwana na aye azotu na mutuana epa na biso yoko sala nini yo yoko sala nini hao mutuana akoloba me ndenge bana na eba za kwa takenga ezana complicité na epe na kati wana ezabo ete mokonzi ya mboka soki propos nyonso atenaki au sujet ya
assemblée ou bien à parlement, bato batanga français mingi bazali awa. Alobaki makambwana na conditionnel. Nakosi? Mais l'unique personne où a constaté crise Namboka est le président de la République. Balobité que bako constaté crise par le traitement de la coalition. Non. Et le bibongote, ce qui bolobi que tout le bila makambwana, constitue exact clair. Ba accord politique, et ça pour notre tambola, sans toutefois aucune en contradiction avec la Constitution. Mais na moni batu, babandi kosala babuzo bebele au nom de la coalition. Naoki batu baza ko menacer mokonzi mboka, on dirait niti mokonzi aza na base T. Est-ce que soki tolingi tolobela makambo ya kokende na balabala, est-ce batu wana bakotelema? Bakotelema? Hein? Yo pas vu caméra la moto, on va voir un village chez nous. Comme la soupe. Yo comme la caméra la moto. Amu comme katani. Viva naebi ke ebele bakoloba ndenge nini lelo secrétaire général loba makambo ya boy bango nalobi makambo oyo batu babandaki yango eza nde bandeko na biso wana ndenge babandaki yango basilisa yango biso toza babolole te biso toza batu toza kotala bango yango discours ya koyebisa batu ke non alternance pacifique non passation pacifique eselemi mais avec beaucoup de zones de turbulence parce que batu bakufi tosala hypocrisie te tokani malamu lelo soki okepa mwasi arosi mukendi akoyebisa bino ke mobana nga akufaki po akende koyiba soki okepa baterese kapangala bakoyebi soki mwana bango akufaki po akende koyiba soki okoti na baeglise oyo ezaki profane babando okende koatake baeglise mpo na nini ezalaki mpo na makambo alternance eza yango te batumba bato na ndako oyo batumbaki bango mpo na nini bafamille ya bavictime wana bazali awa bazali wapi baya awa bato oyo bakufela bandeko na bango baya awa baleka nano awa comme ça bazali wapi tozonga sima bon vous pensez que tozonga sima bakiame bazobiba viva il ne peut se vivre toi c'est ndeteti otala musala Félix Tshisekedi asali otala tension Félix Tshisekedi akalme na mboka oyo oyo bazali wapi bamata awa matela wana il ne peut se vivre na lobi boye toyoka na malamu vous pensez que makambo nyonso oyo makambo nyonso biso toandire bandeko na biso oyo bakomi bafamille na bango na ndako oyo
Oyo, eza échantillon. Bato, baboma, bandeko na biso. Baya lelo, kofinga biso. Bamenase mokonzi ya mboka. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Tala, naza koyebisa bino boye. Nalingi désordre te. Makambo naza koyebisa bino. Naza. Non. S'il vous plaît. Nalingi to s'amuser place au thé. Ce qui n'a commis à niveau oyo, c'est pour vous dire que la patience a des limites. La patience a des limites. Est-ce que vous trouvez ça normal? Biso la victime, nous avons accepté de marcher avec nos frères. Malgré ma communion, ça m'a fait passer la biso. Est-ce que bango tango bayaki le 17 mai, ba tolérer que ça muto mobutu moko zala? Même les militaires, ko bazaki na likamo côté, bango tout batinda bango na kitona. Mais nous avons accepté de vivre avec eux. Bande kona biso nyonso oy, ma famille oy, puisque vous ne le savez pas. Tous les jours, et bien les na bureau wana. Et ceux qui n'attendent pas moi, et ça pour ça monter ma place. Et je ne peux pas accepter qu'un groupe d'individus vaya Mozambique en otage au nom de la coalition. IDPS toza na bilan moko soki tobimisi yango mutu ata moko akotelema te. Mais au nom de la paix, mokonzi na biso azwi makambo nyonso oyo atie na sa mesa mpona intérêt ya peuple congolais. Mais sa bonne foi ebimisi mutu oyo n'importe qui akobima akofinga babetele maboko comme si yaza na batu simana yete. Lokola ba police la media. Ngape na police la media. Comme ça to komando sala musala wana bien. Bango ba kosolola na population. Ngaipe na kosolola na population. To kotala nani akoza na batu simana ye pour faire partir l'autre. Naebisa kibino awa boye naza koloba boye toyokana nabini makelele te na kati na bino ebele batalaki ba témoignage ke Kabuya ali mbongo jamais na trahir mémoire ya Etienne Tshisekedi. Je ne ferai jamais. Toyokana malamu soki na mipesa ki ligne de conduite moko boye c'est sur instruction ya mokonzi ya mboka. Mais quand j'ai constaté qu'il n'y a plus de considération vis-à-vis du chef de l'État, c'est comme ça que Ngapé n'a pas na danse wana tout va na mobile. Il devait se vivre. Après matinée oyo bakotinda batu bokende koloba alobi comme un simple militant. Oui, nazaki militant, nazana maîtrise ya histoire ya combat oyo. Mais devant cette situation, on doit quand même se dire certaines vérités. Je n'ai jamais vu les blancs sud-africains, quand l'ANC est arrivé au pouvoir, bazonga kabati ya ba bâton dans les roues. Nayebi makambo nazolo ba mutu moko akoyebisanga likambo te.
nasengi meme bato basala direct na makambo naza koloba awa buzoba elekaka te naza kolela batinda bamelibangi na bango oyo bayaka kotia makelele wana baya nga mpe nakomisa bato oyo totala nga na kotia na moko makambo nyonso oyo nalobi boye makambo oyo et ce qui est plus grave encore bino kosi komona wapi bato oyo badétruire mboka oyo na koyiba mbongo ya leta koboma baentreprise neti bato bazalaki na bacompétition soki baza koyebisa bino ke tosi tosali mosala ya baentreprise eza lukuta ya un blocage eloko moko esalemi te ti lelo toyokani malamu balingi bazwa barégie financière nyonso etikala kaka ya bango nalobi boye ngai nabengi bino mpona koyebisa bino boye mokonzi abengaka nga mwana butete voilà lelo nayepa bandeko na ngai mpo nayebisa bango mpe bayebisa nga nakende koyebisa papa na biso eza boye te yango toyokana malamu bandeko na ngai naza kotuna bino motuna moko yoso mwana asali examen na classe azur mais ayoki bino professeur alobi naza kozongela na examen oyo moto apreparaki examen bien akobanga mais bango balobi ke baza na majorité mpona nini ntango bayoki kaka moto alobi na conditionnel ke akodissoudre parlement de bandade c'est-à-dire quoi baza kozake bazalaki na majorité wana te yango baza koloba nga naza koloba boye munoko nyonso baza kotia wana eza ya pamba soki tembe tokende na bango ntina aéroport ya Ndili tobanda kozonga 100 militants 100 nani 100 garde du corps toya bamosusu bibembe kotikala na nzela Il ne peut se vivre.
UDPS viva! UDPS viva! Nalobi boye toyokana, nalobi boye. Baza komikosa pamba. Jamais bakoki kokende makolo tina njili te. Me Kabuya akendeke ye moko zanga digor. Nazalaka na bango te nakende nga moko. Bango bayebi mabe oyo basali population oyo. Yango baza kobanga. Écoutez, toyokana nanu. Yo za sirke oza ki eli. Yo za sirke oza ki eli. Même ceux qui balobi ke baza ko dissoudre le parlement. Okobanga? Okobanga? Ceux qui bomoni mutu aza kobanga, il se reproche de quelque chose. Lelo boyoki tous les gouverneurs. Ba gouverneur bayaka wana butu butu. Secrétaire général kuna toyokana nanu. Bino bosi bomona batu sérieux ozotinda batu na bino bakendo sala musala ya mboka. Oza ko faire signer bango par lettre de démission na gouvernement. Bosi bomona ngo eza ko bandoga na neti baumbu na yo. Makambo mokonzi alobi ke ba ministre baza ko se confier pa na ye a ko citer même ngai na yebi ba mususu bayaka balobi nous sommes prêts pour aider le chef de l'État mais dans les contextes où nous retrouvons vraiment c'est difficile. Comment batu sérieux bazala na motema mabeti na niveau wana. UDPS viva na lobi boye soki baza mibali batinda batu na bango bamela bangi biso tozali awa na lobi ils vont regretter pourquoi baponaki zela wana biso tozali musala makasi pendant une année peuple abosali mabe na bango basali pendant 18 ans mais non bakomi koboka biso mabanga et bango bakanisi ke biso tokosila bon na uti koloba awa bakende koluka institution Kabuya azalaka badestitue ye institution nanga yango yao baka kodestitue ngao. Il est fait vivre na lobi boye. Combien de minutes? Oh, tozo longola ye. Mais Kabuya ye aboya kokendo sala musala. Sibo ba kolongola ngwa. Kala ba chantage wana na lobi boye. Ba chantage wana. Soki mutu alobi boye. Oh non, toza ko destituer ye. Oh tozo sala boye. Bonga pe na lobi. Basala ngai o basala. Ba ko destituer ba. Oh, la lobi. Bino bokolongolanga. Bino bokolongolanga. Bobeta maboko makasi banga mayoni. Ça finit le film. Il est fait vivre.
koyebisa bino eloko mosusu nakanisi toyokani esika bakodestitue nga eza te eza boye nayebi esika bandeko wana en tout cas bayebi IDPS malamu te bazalaki séduit na ba dispute interne na biso balobaki que le parti est vraiment divisé. Félix Tshisekedi n'a rien. Non, vous vous trompez. Félix Tshisekedi contrôle la situation dans son ensemble. Il suffit seulement qu'à lâcher mot. C'est là où vous allez comprendre que Makamboyo est exactement Moussoukou. Nalobi boye, il peut se vivre. Banda Makamboye. Bino komoni teke biso nyonso tozesika moko tozoloba na bandeko tozwana na bango mingi tozakaka. Non, on doit régler d'abord cette affaire. On a parlé le même langage devant nos intérêts de l'IDPS. Il faut faire très attention. Boye ba bien que l'IDPS ekotika la moko oyo Fachi Beton azako diriger. Bakole onar na opamba. Kaboya azawana. Motion moko a constitué ezali awa groupe parlementaire ezali awa solidarité gouvernementale ezali awa bon siko bokoti yango wapi nga solidarité nanga ezaka na bino babu ya parti bandeko ebele baza confondre makambo bomonaki ye moko mokonzi ya mboka tango basali kukuna na Genève balongoli ye moto epelaki na Congo mobimba te moto epelaki te soki ngai na ye awa pona solola na bino boye ndenge boye me soki ye moko kolo makambo nalobi boye soki kimia eza na mboka oyo parce que Félix Tshisekedi abimisima ya misu te soki alashe kaka liloba alobi trop c'est trop oyo ekoya eya mais bato bakonaje ndenge ndeko Kabunda alobaka bato bakonaje nalobi on ne joue jamais avec les faits. Nalobi boye. Bato batika kosala ba calcul ya mabe. Ngai pendant une année na bomba ki ba munition na nga nyonso. Na bombi ba munition mais na moni mutu nyonso akoya azoti anga so ina misu. Nga nalobi ndenge toza na libala oyo apona intérêt ya peuple. Non, et comme ma seki mutu nyonso soki akeboye naza kotuna bino awo makambo oyo soki ebebi lelo mutu nyonso sincère akolobake bandeko ya FCC nde baza la base. Nalobi depuis que toza na coalition wana boyokanga même temps on aza koloba awo boki naza ko attaquer autorité morale na bango mais bango c'est une habitude. Non, les attaques nazo banga non nazo bien indiqué pas Félix Tshisekedi. Il ne peut se vivre yango lelo na lobi boye te toyokana na lobi boye lelo oye koya mutu akobangisa moninga bolukaka makambo bon awa namoni bato bazosenga parole awa toyokana nanu nazopesa mutu moko parole nazopesa bajene toyokani bon président ya Ligue des Jeunes yaka vice-président yaka nalobi Bis.
22. 22. UDPS viva. 22. Boyebi pona nini na pesi maloba? Boyebi poni na pesi maloba. Na pesi maloba. Boyo kanaza boyebi sabino. Na pesi maloba po atuna mutuna na ye. Boyebi azanani. Ye aza mutu wa Manyema. Hein? Mutu wa Manyema. Loko l'actualité est dominée par bato wa Manyema. Yango na PCP maloba a posé mutuna na ye. Allô. Bato wa Manyema bazaliwa. Bato wa Manyema ujambo. Eyo kanite. Bato wa Manyema mujambo. Bandungu ya Sud Kivu, Nord Kivu, Manyema, Kisangani na Katanga amujambo. Leo tutaongea. Haina vile. Leo tutaongea. Merci beaucoup général. Je crois qu'on s'adressait directement à la combattant. Kasi na kotuna na bakombata na tuna mutuna. Général batindinga na tuna yo mutuna. Tolingi hypocrisie te. Zabo ete? Oye koya, oye koya. Et puis tout le monde y a wa ba jeune baza ebele. Oye koya, oye koya. Général. Nazotala vraiment la miso. Balobi nyama o Elia Kadideso ezaka wapi? Avant otela lipoti na liso ya moninga omisala nini? Général. Tolingi pe boyebisa biso nanu. Parce que même na kati ya famille ya kasho ya biso moko sincérité ezali te. Bana UDPS Bajene a UDPS, papa a UDPS, balobi que 2020 ezali année ya ba action selon maloba tata mokonzi. Eza boye te? Kasi ba action yango tolingi tokanda yango na mvula sika. Eza boye te? Boyebisa biso. Parce que tozalaki te, boyebisaki biso. Bande kuwana soy babibisi bameli bangi tozalaka na bango ezala na ba bureau politique na bango ezala na ba intellectuel na bango tobundaka na bango na ba télévision ndenge ezalaka mais kasi soki tobengi yo général olobaka kaka botia na se to c'est trop eza boye te lobela biso tango bokendaki na Nairobi boyokanaki ndenge nini parce que foto bananalo na ndako na eza boye te boyebisa biso na Nairobi bosinyaki nini na kati po ke bakombata ebele bayeba parce que tokotire na baposition nyonso UDPS viva. Combattant na combattante. Mutuna ndeko na biso amisi atuni eza pete pona koyanola yango. Na kosenga bino bopesa matoi na bino. Toyokani malamu. Toyokani malamu. Boza kotuna Maimatali accord de Nairobi. Eza boye te? À moins que je me trompe. Eza na accord mon côté. Eza na accord politique mon côté. Si mukolo ya lelo ba appliquer yango. Je vais surprendre tout le monde. UDPS viva. Nazo bandanano na accord ya liboso. Accord de Genève. Accord wana ezwaki kokoso
po ba signataire mibale ba bendanaki. Ezabo ete. Tolongo wana tokoti na accord ya Nairobi. Accord ya Nairobi batikala ko appliquer yango te. Pona nini? Mutu ya misato azaki signataire te akota na kati. Est-ce que na accord de Nairobi balobaki ke primature ekokene na FCC? Hein? Accord de Nairobi toyokanaki malamu. Primature il faut ekene na bande konabiso ya président Vital Kamerhe. Mais dès lors que donne politique échangeaki nango nakanisi accord wana elobaki boye ministère des finances ekozala na maboko abande konabiso ya INC. Eza boye te. Ministère ya budget ekozala na IDPS. Eza boye te. Comme bamakamu nyonso wana tosali yango te. Nakanisi biso nyonso tokobunda pona to appliquer kaka accord de Nairobi. Puisque accord wana totikala ko appliquer yango te. Puisque accord wana nazana yango soki bolinga na kwa nango lobi. Accord wana nulle part elobama kike cabinet ya chef de l'État tokosala yango biso nyonso esika moko. Nde yango naza kosenga bino bozala kimia. Mukolo débat ya accord ya Nairobi ekobima nde tokolobela yango. Sikoyo tozowelela nini po tozaka kesika moko. Tokende nanu tozali manda même ya 5 ans. IDPS viva. Moko namona kaba débat. Accord de Nairobi nanu tosaleli yango te. Toyokani? Ok. Ne oyo ngana yebi yango wana. Félicitations. Eloko mosusu nayoki basali rapport wana incriminé mokonzi ya mboka. IDPS viva. Balobi ke mokonzi ya mboka aza konyokola bapanzi sango. Bandeko na biso ya JED basali rapport na bango ba présenter bilan moko très sombre. Balobi mokonzi ya mboka makambo etali bapanzi sango aza vraiment kosala oyo esengeli te na maimatali droit de l'homme, droit des journalistes. Mais du haut de cette tribune, je remets en cause les rapports de nos amis de GED. Ils ont présenté un rapport fantaisiste. S'il vous plaît, balobi makambo ya o etali bapanzi sango. Bino bandeko nanga bapanzi sango bozali awa. Est-ce que lobami kaka bapanzi sango nde boza na droit na dignité na bino sauf biso ba responsable politique. Mais s'il faut entrer sur ce terrain-là, depuis un certain temps, nous faisons l'objet de lynchage médiatique de la part de vous, nos amis de la presse. Nulle part dans ces rapports, Namoni GED a interpellé Bapanzi Sangoke au Boza Kosala à l'endroit de l'homme politique et ça bien été. Ngai Nakoki Komema un tableau sombre na pesi bande kwa GED. Totika Kosala Makambo Oyo na sentiment na kati. Nazo Zelande ko chivisi chivwaji Oya bisi rapport wana. Et ça rapport moko que je qualifie de rapport complaisant et fantaisiste. Comment expliquer yo lobi kozo défendre droit ba journaliste. Mais makamunyo sa mabeo baza kosala contre les acteurs politiques oza ko relevant ngote. Est-ce que oza sincère? Oza sincère. Tant qu'on baza ko finga ba homme politique, olobino c'est la liberté d'expression. Bravo. Tobetelo maboko. Naza ko rappeler bino boye. Le 1er février, boyebi mukolo wana tu. Boyebi mukolo wana. Le 1er février,
tozana messe munene ekosalema na mausolée. Toyokani madame, le 1er février mukolo papa na biso atika biso tokozala messe munene biso famille politique na famille biologique toko invité bat boyeba déjà mukolo wana. Mais pour le moment to préparer to prévoir 3 journées de réflexion pour na compte ya IDPS et kosalema na centre Nganda. Toza ko préparer ba liste ya bato yo toko kene na bango bakende ko réfléchir na makambo etali inane na biso pouvoir na marche ya makambo nyonso toza na yango. Toyokani malamu, toyokani malamu na mayo matali coalition ngai moto na sinyaki coalition wana te. Mokonzi ya mboka ye moko nde akoyebisa biso s'il faut qu'on continue ou pas avec la coalition. Eza boete, eza boete nde yango na yoki bino na lobi boye IDPS viva. Est-ce que motoyo na makambo ndenge na yebisi bino boye, n'est-ce pas que na pesi bino ba information mosusu o bino bozalaki na yango te okende ko transmettre message na bino et pas mokonzi ya mboka. Eza boye te, eza boye te. Bomi betela maboko makasi mpona mobilisation bino mosali. IDPS viva, IDPS viva. Na lobi boye toyokana makambo boza kotuna ngai ya dimanche namoni bandeko ya société civile bandeko na biso kilikili basali makambo wana balobi baza kokende koko commémorer une année au pouvoir. Eza boye te ngai lokola congolais nyonso nakokende kopekisa bino ngai naza congolais parmi les congolais. Nauti koyebisa bino oke bakangisaki kutino munoko bayebaki te ke muku na pe akobima. Makambo oyo lobi tokoyebisa muku na ke koloba lisusu te. Muku na tiki koloba ndeko pe atelemi abandi koloba. Makambo oyo eleki ndelo yango naza koyebisa bino bandeko bakreaki ba situation nyonso ya mabe mpona mokonzi ya mboka échoué. Mais déjà population basi bayebike mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi aza na likambo moko ya mabe te, bato oyo aza na bango nde baza kobloke ye. Eza boye te, eza boye te. Nayebisaki bino awa bacréer situation ya insécurité, bacréer eloko ya inflation monétaire pona dollar remata population baboya mokonzi ya mboka. Mais malamu oyo eza na likambo wana po peuple pona faci beton na ye okokoma ye obetela faci beton mabongo makasi. Nakanisi makambo tosololi awa nalobi boye nakozongela bino te ke ono je retire telle parole nakoretire eloko moko po garde makambo wana bo diffuse yango ndenge nga nalobeli yango mpona mokolo ya lelo kolo nzambe alimbisa bino abatela bino bozonga. Nasi nalobi ke congolais nyonso aza libre ya kosexprime na ndenge na ye toyokani malamu.